Tozolokota papier, elenge ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Yo ozomona koleka biso, yo nde moto otema likolo emsu pusoyo, yo nde moto ozwa ya likolo. Omoni sikoyo? Mpo ndenge eza, tala, omoni ndenge eza wana, ndenge tosinyaki bandako na biso wana, soki eza ke yo longwe, okufa obi ozala na bomoi, tocontinue chemin, parce que comme déjà heure ya yo akolia. Nde naza bo. Ozocomprendre yango te. Tika biloko wana. Makopi, boni boye, kolala libanda mpe eza pasi, oyebi yango te. Cimetière oyo tolala libanda na bacimetière, olamuka ba 2 heures, bobandi prière ti. Ntango oyo ozwi yango na wana. Esengo lipoti vraiment ezalaka na butu, kasi na ntongo esengaka balongola yango. Mata ntango ebelisaka biloko ya kolia, bato balobaka te o Zidane Fikula me etumbi yanga ebandako, nakomi obelela oseku, bato baye te o Serge Lizaukeni yeyeye trompe Ezau Princilia nabelela Arnold Alma wowowo Sefondoma ya Los Jenny Lema Aquarium na malilingo ya lelo yo nakolela wapi vraiment ya kozwa nonga héritier, ya kozwa nonga ko. Maître Mayas, soki olingaka ngai, komisanga quartier 5. Soki olingaka ngai, sombelenga maki ya 300. Soki olingaka ngai, biesengaka. Nzambe eyebisi biso na Habakkuk 19 chapitre 3 verset 15: Yesu alelaki pamba te atangi mokumba batikeli. Lolenge ngai nazolelalelela, Nzambe azali na mokumba yango. Naotuna Tata, biloko yango azopesa ngai, ye moko alikaki kopesa ngai biloko yango to biloko yango mo ezoluka ngai? Baninganga mosusu bapasteur, so atie moto loboko, moto akia kozonga te. Yango napesi badélivrance ndenge nyonso, bokende te. Yango nalobi boye, bato basoutenir église basi bamonani. Nzambe atindeli nga bato ata na Poto, ata na Kinshasa. Bango baza bapartenaire. Baby Love, boss de boss, baby business, Ale Matuba asangisi, alobi non, moto na Nzambe, tozotonga église, parce que toka tolongaki kuna, tokomi awa, tokomi. Moto mosusu nani? Ingénieur Benito, ye mpe abengaki ngai: "Papa, obetaki mwana tutakumbanga, lino ndako bouge. Ntango obeti tutakumbanga, lino omona elongwe, opeza lipamboli." Bafrère yango bayeki sika awa, Dora Katambwe na Platini Maimona. Aye ayi: "Papa, biso toye ka te, toye kosambela te, toye kocontribuer. Donc bino nalembi bino po boza madeso ya makasi." Esengo lipoti vraiment ezalaka na butu, kasi na ntongo esengaka balongola yango. Mata ntango ebelisaka biloko ya kolia, bato balobaka te o Zidane Fikula me etumbi yanga ebandako, nakomi obelela oseku, bato baye te o Serge Lizaukeni yeyeye trompe Ezau Princilia nabelela Arnold Alma wowowo Sefondoma ya Los Jenny Lema Aquarium na malilingo ya lelo yo nakolela wapi vraiment ya kozwa nonga héritier, ya kozwa nonga ko. Maître Mayas, soki olingaka ngai, komisanga quartier 5. Soki olingaka ngai, sombelenga maki ya 300. Nalobaka yo. Nde naotikala na mwana oyo ya ye neka mikolo yo otikala nde namoni oza mwa mayele. Pasteur, baplatine maimono ozotanga wana si bazotonga yo te, bazopesa bango osala bango baprière, badebo na bango ekende liboso, mais makambo na bango ezozonga nsima, mais awa ozokomisa bango onéglige biso. Soso solution eza te, et puis olemba. Olenga sai. Olemba biso te. Ezalaka te, yo kolemba biso ava boye te. Tozali na bapantalon, tokomi na bacoupe lokwa ndenge kuna tuna be liboso kolongo baye biso, tandis que topesa bambongo na biso mpo na baprière, ti sikoyo solution ezozwama te. Sikoyo lelo babimisa biso libanda, kokende te. Pasteur, faut trouver solution mpo na biso. Mona abengi abi papa wati tuna bebi moninga mosali na Nzambe aka mose oyo eloko ya credo credo ngam nasala napesa ngo nde bakimangiste. Ngai nazalaka so totelemi, nazotia, nazosala futing ya papa ngai palalala rien ngaka credo wana credo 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 wana soki na bambi eloko. Kala abumwe aganye. Apumbwe aganye. Oda likolo apumbwe aganye. Merhaba. Nakodia yango te. Nalia, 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 natonda. Mapuska! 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 Yo, oza zo! Oza zo! Oh, pas fils. Oza zo! Pas fils. Oza zo! Pas fils. Oza zoba! Pas fils, maman. Pas fils. Pas fils. Pas fils. Oza zoba! Soda ya likolo apumbwe agaze! Soda ya likolo apumbwe agaze! Soda ya likolo! Pas fils. Y'a pas fils. Pas fils là. Pas fils. Pas fils. Mais okomanga te, mais ah, mais pas fils ye, pas fils, mais ah, mais on pas fils, pas fils, mais pas fils ye, pas fils. Oza azoba. Oza! Azoba mama, babomisa pas fils te mama, mais bobandaka mbangu. Mapuiska! Mapuiska! Yaya! Oh, yaya, yaya! Pardon, masala, oh, yaya. Ebeka tokufa. Solo likolo abuwe agade. Ya simba. Napusani natala soki ezalaki nani. Mama ngai nakemona mama Priska abeli liboma. Nga moko namoni ye boye. Priska! Mama Priska abeli liboma. Fils. Priska wa. Mama Priska abeli liboma na minute oyo naoloba na bino. Fils. Zala sérieux. Kobela liboma eza eloko ya jeu te. Priska abeli liboma. Tika ya loba. Eh, nakomi kizengi mpo naya nalobaka. Loba. Après? Mama Priska abeli liboma ngai nazwi ye. Abeti nga na façon moko. Otie ye wapi? Amemi na église. Fils. Mama. Omemi na église mpo na nini? Ya bono est-ce que nokeli nduleman est-ce que nokeli l'hôpital? Non non non, faut benga nga patron, naza patron na yo. Fils. Ebandi ndenge nini ozwa Priska omema ye na église? Mpo na nini oyaki na te? Wele, soki amemi na église, wapi mabe place wana? Fils, telema. Kende kozwela nga Priska place otiki oyani awa. Siko, bima! Longana! Matema bima kende. Bima sano. Nalobi bima kende kozwa Priska. Nalobi bima! Sala oyo balobi no, bima kende ko odi. Folo bisa bele bele boye. Boni zwa boye ko. Esther, sikoyo yo okotinda bakende kozwa na église par rapport à quoi? Mwana aza moto ya maladi. Oyebi eloko moko te. Oyebi eloko te. Oza libanda. Soki ba osenga po memela telema, omemela telema tozo memi wapi? Esther boni zwa boye ko. Chimito okotika nga. Ngala tika yo. Okotika nga kimia. Wana ekoma buzoba. Likambo ya Prisca yo ke soucie nango par rapport à quoi? Aza camarade no aza nani na yo? Aza camarade na yo. Boni buzoba boye ko. Ndenge ekoma nini? Likambo ya Prisca ndenge demoraliser ndako ya mobimba. Hein? Oh, Prisca, Prisca. Okotika nga? Nga na na chambre. Nasalelo makayabu. Tika nga kimia na olia te. C'est bon, na na chambre. Osilika sika boye pa pamba te. Hmm? Shimita tika nga. Nayoki bebe. Allô? Oui. J'ai dit pardon. Pardon ma chérie. Na minute oyo nde naoloba boye, travailleur na nga fils ayebisa nga ah ke presque abe liboma. Ah ah! Te presque abe liboma aza na nzela azolia ba salite apemi na église. Na mibeta te nde nini? Allô? Oui, Gémérose. Oyo ma telefone na retard bondeni. Priska be liboma Priska. Bamemi ye na église. Nga nayebi te, natika mpe komonana na Priska te. Travailleur na nga nde moto ayebisi ngai. Ça va. Nabengani ye kutu aifa akende akende kozwa ye place atie ye aya na ye awa. Je me est-ce que ozo comprendre? Eh. Siko na bi eh. Grand maître siko akomisa biso ti wapi? Eh. Siko eh, au juste eza nini? Igete akufi? Eh? Sikoyo nyonso ngai naoloba ozomona yango ka ndenge wana mpo ya nini yango boye kosala bongo te puiske aza moko na biso. Ça va, tokutana wapi? Ça va, problème eza te, nayoki, c'est bon. Naoya na do nde naza boye kosechange te kana liputa na ngai na single naobimaka bongo. Otindi babenga ngai. Je suis là. Naza penza na na trop puis j'ai tant de problèmes. Je ne sais pas soki eza nini. Merci beaucoup papa. Na beni lisusu présence ya Nzambe oyo ezo régner kati na biso. J'espère que eza nde yo papa John, mobali ya mama Prisca. Bien sûr. Nga nde moto natindaki papa akende koluka responsable moko parce que nayambaki mama lobi, bayaki ne awa na état moko critique. Mama aza liboma. Quoi? Yango natindaki papa aya koluka yo. Pardon. Mama aza na liboma. Mama nani? Oui, Prisca, mama Prisca, bayaki na ye lobi. Yango non, s'il te plaît. Il me dit pas ça. Prisca oyo ya ngai aza liboma. Lobi bayaki na ye, donc azalaki na ndako. Na yango ozala na kimia parce que toza na ndako ya Nzambe. Non, je sais, je sais. Parce que s'il vous plaît, s'il vous plaît. Mon frère. Non, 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 j'ai dit ceci. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Apaise-toi. Ma femme. Apaise-toi. Mpona kozala vraiment bref, bitumba na bino ndenge nalobi babulaki yango na ngomba mpona kosunga Nzambe te. Mwasi na yo akotaki bisika moko bakoki kokota te. Donc asalelaki lisu moko. Hein? Mwasi na yo asalelaki lisu moko. Je le sentais, je le sentais. Vous sentez qu'il y a un problème. Koyeba yango. Je le sentais vraiment, je le sentais. Parce que je le sentais. Oui, calme-toi, oza mobali. Bitumba oyo, soki yo obundi pe te, okolonga yango te. Parce que ezosenga participation mpe ya yo. Amen. Délivrance ya mwasi na yo ezodépendre na Nzambe, mais na volonté mpe ya yo, fufu na motema na yo. Parce que aza mwasi oyo ofandaki na ntango na ye na ndako. Alors, il faut kozala mobali. Parce que pendant que na priaki ne bande ntango ezosolola na yo, nabandaki komona mai moko eza liboso na yo e nazobenda yo na kati ya mai. Namekaki mpe kotuna Nzambe pourquoi namoni vision oyo. Nzambe azotalisa ngai mwasi na yo akotaki na loge moko ya makasi e place atiaki yo ozalaki na kati ya molangi na se ya mai. Ta femme utilisée azalaki koutiliser mouchoir moko ya pembe à chaque fois soki a imposer sur yo, yo okoki korépliquer, abandaki kopanza yango na elongi. Okokita esika. Mon Dieu! Calme-toi. Calme-toi, frère. Calme-toi, frère. Calme-toi, s'il te plaît. Tellement. Tiens, yo wana vandi. Zala mobali vanda. Donc, Nzambe nde alingi yo mingi. Nzambe alingi yo et puis Nzambe alingi mama Prisca. Mpona kozala bref, baza na clique moko basala, basalelaka mouchoir ya pembe. Baza misato. Baza misato. Misato. Parce que ntango nazalaki na ngomba, Nzambe alakisaki nga bango, baza misato basalelaka mouchoir. Heureusement, Nzambe abendi mama Prisca na église. Et dans 48 heures, mibale oyo batikali. Ngai mpe ntango olobi ni groupe na bango nyonso te wana, mama na Esther. Arrête, na mama na yo wana bango misato na oyo mosusu azalaka na bavio na misu boye, bango misato wana. Nzambe azoyebisa ngai da 48 heures soki baluki elongi ya Nzambe te, tozokunda moko mercredi, moko tokokunda ye jeudi. Ndenge recommandation ya Nzambe etindi naloba na bino yango wana. Alors tozoleka na délivrance ya mama Prisca, il faut kobunda na molimo kasi na nzoto te, parce que bitumba eza makasi. Amen. Évangéliste Kofi, bozo mama Prisca, oyelaka pe. Oh, pasteur. Bo nga mutu nazalaki pembeni ya mama Esther azosinga bonsoir. Eh, nga na problème te. Non. Pendant que obandaki koutiliser mbongo oyo eutaki na monde ya ténèbres, pendant que obandaki kolia biloko oyo euti na monde ya ténèbres, Nzambe akangoli yo, omoni kaka ndenge obimi na coupe boye. Ozala lokola mwasi ya Lot te, tala nsima te. Dieu va te bénir. Ndenge obimisi elongi na yo, ndenge mpe ozokende, et je vais prier pour toi, Nzambe akosala quelque chose mpo na yo. So mbongo na ngai etikali kuna. Kolanda lisusu ba biloko wana te. En tout cas, il faut ozwa responsabilité moko na église awa, ozobanda koservir Nzambe, et puis nazoyambisa yo Yesu te maintenant, Nzambe akokangola yo. Ozwa mama Prisca. Reconcentré parce que likambo eza ya molimo, eza ya nzoto te. Tobanda kobelela présence ya molimo mosantu akita azwa possession ya esika oyo nyonso tobondeli na kombo ya Yesu. Seigneur, Seigneur Dieu, senga grâce na yo, Saint-Esprit na yo, Saint-Esprit. Saint-Esprit agit. Saint-Esprit soit posé. Na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus. Kombo na Yesu. Kombo na Yesu. Kimia na kombo na Yesu. Kimia na kombo na Yesu. Fanda na kimia na kombo na Yesu. Rebo santo. Rebo santo. Feu. Feu. Kombo na Yesu. Nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Seigneur. Epima. Na kombo na Yesu. Bino nyonso tia. Bino nyonso bela. Epima. Natelemeli esprit ya infériorité oyo ezokonza kati ya mwana mwasi. Nabeleli esprit ya Moto, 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 au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Nzambe ya Nzambe. Nzambe atambwisaka ba pays ebele ya Afrique. Seigneur alingi yo banda koagir. Alléluia. Oh Jésus. Oh Jésus. Rebo Oh Jésus. Oh Jésus. Oh Jésus. Oh Jésus. Rebo Santé. Rebo Santé. Rebo Santé. Libère ce corps. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Libère ce corps. Au nom de Jésus. Libère ce corps. Libère ce corps. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Otikaye. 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 Au nom de Jésus. Rebo Santé. Libère ce corps. Au nom de Jésus. Yonani. Au nom de Jésus. Na ordonné yo moto tosalaka na nzoto oyo. Eka nzoto mpe kende. Au nom de Jésus. Rebo Santé. Jésus. Rebo Santé. Libère ce corps. Libère ce corps. Au nom de Jésus. Tika. Tika. Au nom de Jésus. Yo nani? Yo nani? Yo nani? Yo nani? Kita na se. Kita na se. Au nom de Jésus. Nabuki yo kita na se. Kita na se au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tika ye, tika ye, tika ye. Tika ye. Tika ye. Tika ye. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. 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 Au nom de Jésus. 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 Tiens, na se. Au nom de Jésus. Rebo santé. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Jésus. Jésus. Banda ko agir Jésus. Agis Seigneur. Agis. Au nom puissant de Jésus. Yo nani? Kimia na kombo na Yesu. Natelemeli yo. Au nom de Jésus. Yo nani? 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 Tika nzoto mpe kende. Libère ce corps. Libère ce corps au nom de Jésus. Libère ce corps au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Libère ce corps au nom de Jésus. Kimia na kombo na Yesu. Yo nani? Yo nani? Nabandi ko briser. Nabandi ko briser. Tout esprit satanique ouais, comble nzoto. Au nom de Jésus. Kimia na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Le fait de Jésus. Seigneur, commence à agir. Agis, Seigneur. Agis, Seigneur. Le fait dévorant. Le fait dévorant. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Botika ye. Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Seigneur, merci. Jésus, merci. Seigneur, merci. Merci Seigneur. Tout esprit oyo ekomble nzoto ya garçon oyo. Tika yango bima na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Merci Seigneur. Au nom de Jésus. Fire! Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Merci Jésus. Merci. Pesa Nzambe merci. Soba na Nzambe wana merci. Seigneur, merci parce que osali olenge olingi. Alléluia. Asante Baba. Asante Baba. Merci parce que osali olenge olingi Nzambe. Merci pour ta présence au milieu de nous, Jésus. Merci pour la présence du Saint-Esprit. Oh, Rebo Santier! Rebo Santier! Alléluia. Merci, Jésus. Seigneur, merci. Merci, Jésus. Telemisa bango. Telemisa. Tu es guéri au nom puissant de Jésus-Christ. Tu es délivré au nom de Jésus. Merci Jésus. Kimia na Nkolo Yesu ezala na yo. Tu es délivré au nom puissant de Jésus-Christ. Ba condamnation nyonso, place nyonso batiaki esprit na yo, na retire yango au nom puissant de Jésus-Christ. Ozali sauvé yo na libota na yo mobimba. Et Nzambe alingi yo mingi. Tu es délivré au nom puissant de Jésus-Christ. Oui. Merci Jésus. Oui. Tu es délivré. Oui. Nalingi otatola na bibebu na yo ke Yesu Kristo aza Nzambe. Pasteur, merci. Merci, merci. Merci. Nkolo Yesu. Merci Jésus. Nzambe nde alingi bino mingi. Mpe lolimbisa ngai, bolimbisa ngai bino nyonso. Ezalaki mosala na ngai na bande kosala okoboma mibali. Ezalaki mosala na ngai, nayaki mpo nazala na mbongo na vie na ngai. Nabeleli liboma mpo na mosala na ngai. Sikoyo bapesaki ngai mibeko moko nde na respectaki te, balobelaka na boma Feli, balobelaka baboya koboma ye, yango wana basali nga boye. Oza délivré na nkombo na Yesu Kristo. Nzambe oyo ngai nasalelaka, Nzambe oyo ngai, Nzambe oyo atambwisaka mikili, ayebisi ngai nalobaki ozali délivré. Dès aujourd'hui, nayebi ke ndako na yo eza déjà brûlé, biloko nyonso oyo ozalaki na yango tellement eutaki na monde ya ténèbre eza ya kozika. Nzambe azolinga lisusu arayonne elongi ya koseka na kati ya vie na bino. Nzambe alobi baye nyonso oyo babalaki elongi epai na ye bangengisamaka na koseka. Nzambe alimbisi masumu na yo lokola oyambi Yesu. Continue kosalela Nzambe, Nzambe akobénir yo. Merci Jésus. Alléluia. Merci. Nkolo, na recommande bango lisusu na se ya loboko na yo. Pesa kimia na mitema oyo ezalaki contrefoise na badouleur ya vie. Redresse lisusu bilongi na bango oyo ezalaki tourne na monde ya ténèbre. Kimia na yo ebila bango mpe mabota na bango na kombo na yo. Yaya Dema e Eric Zaza. Napasaki bato na nga nyonso pour te prouver que je t'aime. Mais pourquoi yoza na yo insensible jusqu'à ce point? Dani Matamba, Asiatique d'Afrique. Boyebi combien ba famille na nga baloba ke naza na nga kizengi. Soso Lipela. Mpona boya mibali ya mbongo ebele, nalingi na nga se yo. Héritier na nga yeyeye, héritier yeyeye. Ah, Prisca Elie. Esengo ya lipoti vraimen ezalaka na butu, kasi na ntongo esengaka balongola yango. Mata ntango ebelisaka biloko ya kolia, bato balobaka te o Zidane Fikula. Me etumbi yanga ebandako nakomi obelela oseku, bato baye te o Serge Lisaukeni yeyeye Trompe Ezau Princilia nabelela Arnold Alma wowowo Sefondo Mayalos Jenny Lema Aquarium na malilingo ya lelo yo nakolela wapi vraiment ya kozwa nonga héritier ya kozwa nonga ko Maître Mayas soki olingaka ngai komisanga quartier 5, soki olingaka ngai sombelanga maki ya 300, soki olingaka ngai biesanga tazakala po oyebi ndenge nga nalobaka yo na malilingo ya lelo Hilario. Oza président quoi. Président si mara misu te président nga kangi misu kaka kindoki ata ko moko président. C'est bon, ok papa. Ah. Asaka na nini na sida? Asaka na succès. C'est concentré. Oh. Yo nde oza makasi na koyoka. Et en plus yo pasteur délivrance okoki okangisa bato miso te, moto ya liboma oyebisa bato bakanga miso akotuta bino. Au nom de Jésus. Pardon, coupé. Puisque na obela. Feli, bana bana koseka. Oui, eh, maman, yoka na ye. Action. Mwana na covid. Sisi tournage. Abeti kuna na se nakitaki mpena boye tana otelema nazwa yango ya bamama esili yango normal. Namona liboma monene. Mwa making of esalaka bien na ndenge assistant ya bapasta. Damas ezalaki ya Damas te, tomaye te, veki simbi, veki simbi yeyo, tobeka kisimbi, tobeka kisimbi yeyo, donc akangi masolo yeyo. Yaloba trop eza te, toloba trop te, boloba nde na image, mwa réalité esalaka mwa bien tokos. Tumemi charge, tumemi charge. Ekufeli te, tumemi ka charge. Nabanzi bambanga. Oexplike bato kaka biso ezoya oyo ya somo. Te, toloba ngo. Biso ezoya oyo ya somo.